Oparle, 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 oparle po bono tolia bino, tolia bino, tolia bino. Ah, étoile d'amour, étoile d'amour, la fille aux longues jambes. Nasepeli ya to mpona bapréparation bosali mpona événement le 2 décembre. Nayebi ke kozala, alors memba mpe peloton nyonso ya province oyo ozala epi bana Bordeaux mpenza bozanga te bungu, po même les Ivoiriens bango moko babi mpona presse congolaise ya événement mokolo wana bakoya mingi. Donc plaisir eza epai ya moto nyonso ase présente, aya bongo na mwasi na ye po to défendre bongo culture ya mboka na biso na ndenge ekoki. Ah, bopolo mopasula na valeur ya média ezalaka ebele koleka mpo na yo. Alors mokolo wana tambola na sagesse, parce que toza na posa mpe ke mokolo wana toloba ta un mot, mpo bato tozosenga mpe ke na kati ya média congolaise mwa changement esalama na kati ya baidéologie. Mokolo yango na kati ya radio wana fo tolobela biloko wana oyo bato baboyi, tosala yango biso te, oyo bato balingi ezalaka mpo na sainteté ya culture congolaise. Donc fo tolobela yango mpe mokolo wana. Slipslai, mokolo yango yo osepepana ndenge nini? Kaka système wana ndenge obetaka kaka propriété libela, oyebi te champagne no déjà eza na pembeni quoi. En tout cas bana Paris tobi déjà kutu ko prévente ezosalama, omoni. Donc soki tolingi torater événement wana te, tosopa billet na biso avant date wana, le décembre, parce que baplace eza limité. Alors mpona koyeba, soki olingi ozwa invitation to oyeba date mokoli biso kosombola billet na yo, bobengi bongo na numéro 06 26 78 61 27. Wana bakozwa nani? 06 26 78 61 27. Bokokuya bongo epai ye moko oyo azolobela bino sikoyo, l'homme parole sucré mieles, Alpha Ngu Château d'eau. À partir de wana bokozwa toutes les informations. Donc babillet so bayi bazwa billet, baya kuta na Alpha Ngungu. Obengi kaka Alpha Ngu Château d'eau, ozwi billet na mpona oyeba déjà garantie ya place na yo. Sinon oka soki mokolo yango billet esili, sécurité kozala mokolo wana, moto akozala na billet na avant te. Soki place ekoki, akota lisusu te. Ah, donc ça va yinda mabe, hein? Eyindaka mabe mokolo wana. Bamona tous les chroniqueurs, bajournaliste. Ogidi Kabar alobi kutu ke donc pembeni na ye pene équipe au grand complet, Château d'eau, Côte d'Ivoire, Cameroun ekozala na place, basabie bakozala. Ata soki omona mobali ozangi mwasi, yaka na yo mokolo yango ose retrouver, po bana nyonso ya Château d'eau bakozala na place quoi. Donc bengi peuple nyonso baya kotala bajournaliste na bango. Ah, peuple nyonso te ya kotala bajournaliste ebongo ako tokende événement wana. Avant tokende événement wana, bajournaliste na biso babi suki na biso tokosala epa wapi? Wapi? Ah, balobi salon Château 62 chez Alpha Ngungu Château de Gidi Kabaka, passage obligé, po bato nyonso bakuta Belgique, bakuta Allemagne, bakuta bakosala suki wana. Soki basala bisika mosusu, mawa trop, bakoganye yo, bakobala échec mokolo wana. Alobi tobanda nanu na kati ya Château de chez Alpha Ngungu Château de Gidi Kabaka, suki kitoko ntango akota na kati ya feti, événement sur événement. Bongo olobi nini mpona site oyo yambi yo, Panza Sango ya Congo? Edine Image, yo moko mpe mokolo wana représentation na place yo oza, oyebi yo kutu kote wana ozoganye mpo ozopanda sango na ndenge ekoki. Donc présence eza remarqué, parce que okosala na image ya solo wana te, mpo bana mposa bafika ngo mpenza na kati ya mokili. Idine Image bazosanga Congo alobi feti wana mokili nyonso eya la place, mais billet kotekama avant mpo baplace eza limité. On a que, hein, c'est 500 places, n'est-ce pas? Donc soki place ekoki, motu mosusu akota lisusu te. Merci Alpha Ngungu Château d'eau. C'était Panza Sango ya Congo. Bayakozwa Alpha Ngungu, otalaka Alpha Ngungu na kati ya mosala. Nzambe ya Nzambe. Ya Nzambe na kati ya mosala. Otikala Château d'eau. Paris bazosanuye, bayebisa nga mokonzi ya bamama bakota Paris bazosanuye, mouvement eza pena trop te. Kolia pena ya bien eza susu, bakota Paris te, kolia eza moko na kati ya Ivry awa epai ya sere na biso, balobi na restaurant Ewaka mi José, babi mwasi ya pembe ntina mabolongo. Mi José, lobela bango liloba moko. Merci mingi, mokonzi ya bamama. Oyo eza mi José, la reine de Lion, babi mwasi ya pembe te. Donc restaurant oyo eza makasi, kolia kitoko, komela kitoko. Ngai alie malangwa, nalie na taba, donc goût babi chez mama Ewaka quoi, sœur Ewaka na Ivry. Et puis la qualité. La qualité. C'est pas la quantité. Ça veut dire que ah, balobi na goût wana, besoin cure-dent te. A besoin cure-dent eza te. Tabelemba. Tabelemba ya goût ya koni kaka baboule Afrique kolia loko boule oza ya matonge mais wana poto, ocomprendre. Donc so la reine Miche oza confirmé, donc yango mpo yo nani? Nali bien, nameli bien, naza chez Waka, chez Jeannette Nganda, sans polémique. Soki oye, olia biloko nyonso ya mokili oyo Afrique olingaka. Si vous avez envie de manger le mets, les plats africains, je vous invite à venir manger chez Maman Jeannette, Maman Ewaka, la femme la plus belle, la femme qui est gentille propre. Et propre. Elle est très accueillante, c'est une belle femme. Ça, je vous confirme. Ah, penza so boye, bokosepela. Ah, tozanga eloko te. Eloko nyonso olingo kolia ezali. Olingi pondu mpo nga aza moluba nalingaka mingi pondu. Eh, Donc pondu eza kaka te. Olingi makelele mpe okolia yango. Donc nyonso ezali. Donc boye ebele bokosepela. Ba fille ya bien bazali. Et j'ai beaucoup de respect parce que ce restaurant est un restaurant, est un beau restaurant où le milieu est convivial. Donc j'invite tout le monde à venir ici chez Mama Iwaka. C'est un, respect, un restaurant où on boit, on mange et la cuisine est bien faite et bien cuisinée. Donc on le suit par rapport à sa bouffe, euh, voilà l'accueil au fait, euh, voilà. On, euh, vous savez, je connais, ça fait, euh, je sais pas, ça fait 10 ans, je connais. Donc on est là pour... Oui, ngai Jeannette, euh, kombo na nga Jeannette, ewaka eza kombo ya restaurant. Donc euh, naza na Ivry, bino mo bomoni, cadre eza propre, donc euh, bole mbisi, donc euh, mbisi kitoko, biloko nyonso tu kitoko. Ebela tina mikuwa. Voilà, donc épice ekotaka mpenza tina mikuwa. Donc euh, voilà, nga makasi kaka na kolamba. Eh, pasteur na biso Jeannette ewaka babi kolia kitoko makaya o oh, malangwa ndeti nga alula nanga malangwa me nalialia ba malangwa me ah, epice ekota makambo boye nao namona te ntina kuta kobakisa ta suka donc ah vraiment kolia kitoko komela kitoko baboya ebele soki omona basi ya kitoko yawa ngomona bavrai jo yawa donc sere ewaka simbigwa dans le bon Ya Patrick Malwavendi Mobile Express Ya Malwavendi Major Bisanini Hi baby yo aikufi yo babi grave c'est chaud eza ya koyinda umela umela soki oye na agence oyo te veut dire owumela te global express c'est Patrick Malwavengi rue Léon numéro 25 balobi agence ya grave agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na kinshasa bakoli na biso na angola bakoli na biso na braza mpo koli no ekóma kitoko il faut leka na rue leon numéro 25 epai ya patrick malwa vengi balobi global express suka l'agence agence oyo soki oye te veut dire owumela te mpo na kati agence oyo toza na baservice ebele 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 okotinda bacarton okotinda bilamba epuis tozali na service moko ofuti mbongo moto aza na kinshasa kozwa traitement ofuti mbongo moto akufi na kinshasa bakokunda ye kitoko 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 chez patrick malwavengi balobi service kitoko soki olingi owumela foya na rue leon numéro 25 na global express chez patrick malwavengi suka na agence bamama paris bana paris bana bela bafungoleli biso biloko ya kitoko vraimen ngo iwumela atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekoma kitoko na bakini mpo nga vraimen bacarton ekendaka kaka awa babilia ndambo ntina ndambo vraimen ngo yaliaka ndambo atindaka ndambo ndambo mosusu ekendeke na kinshasa alors mpo ekende kitoko boya na agence na biso na global express chez patrick malwavengi rue leon numéro 25 bana poto boya bowumela soki boye te vedi bowumela te aibebi yo aikufi yo mama na agence eh, agence ya boye bozwa nanu te yango oyo bamemi bino na kati ya château rouge eya sika kobunga te rue leon numéro 25 wumela wumela.